Bandeko boboto bondeko bisika nyonso bozali kimia na Yesu Kristo ezala na bino na kati ya famille na bino na misala nyonso bokosala vraiment nzambe alola tia loboko vraiment napesi mbuti na bandeko nyonso balandaki nga na bandeko nyonso mpe bokomantaki bandeko nyonso mpe oyo botiaki baremarke mpe na kati wana napesi bino mbote mingi napesi 5 continent nyonso mbote mobimba na baoyo nyonso bango nyonso napesi bino mbote na kimia na Yesu ezala na bino na kati ya mabota na misala nyonso loboko nzambe ezala na kati na bino ya bino ndeko bolandaka Simo Pocho lobito nzeta moselu kata kirengondo kaka mnya munene la bulu yeke bataria pe na pesi bino mbote bata semzete na pesi bino mbote batu nyonso na pesi bino mbote na bata rock center bino nyonso bozwa mbote mokakuswa na batu ya nini pe RV ya bino nyonso na pe bino mbote na balubaki na balubake biso na bataria na balubaki to pesi biso na batabulu yeke biso nyonso bandeko na vana bandeliso na biso na ngina lobaka kendi kampea omoni bino moko bomoni kwa lisolo bandeko pe babangina lobango pe bino moko bomoni kama kamundi zo likala ba prefecture wana batu nyonso bakomi kana ba ya kominde likambo to yebite ndenge to sala parce que ndeko na tuninga ote apa Simo okoko loba pe ngana sala kana kuna te na mona ki na ebipe makambo wana te mais ezaka eloko moko kuswa kandi mama kandi vongo pe likambo eza black te ezaka ka sije pona ngolo po batu misusu bazo yeba te bandeko misusu bazo zila ba convocation mais et c'est changé ça sous convocation et comme il faut kota na kat au kota na site ya prophétie pose rendez pour misusu bazo tâtonner bazo ba ote mais tant to kokutana batu misusu to mona na ikuna mona ki bango ngabi te bato komi bo tala kaka et comme mama muta 60 ba ko pesa yo inane babikanda bana ya nini te ya bana mike me bapesi yo wana chwate ni mona ko bapesi ko 6 mois ya muta 60 muta zo kene retraite tala ba remarque ba préfecture amo ina no pesa muta ya 60 ikanda bana mike swesa te muta 60 zumu kanda ina ni bana mike confusion to kindi yango na lobaki ka ki to sala ka ba makamunyo so wana ndenge na lobaki pona makamba préfecture il faut sala demande ande ba suba ba azoye ba fumate na ngila lancer ngo kaka pona batu misusu ba yebi ke bazo c'est la misusu bo mais et comme système ka biso misusu yebi l'internet kaka to kota pona kozwa rendez-vous wana bandeko lisolo na bi yanga na ngina banda yango wana ka ezaleka introduction bo pona boyo kaka ndi makambo elekaki ya 60 ba PC inane mukanda bana mike bongo to sala ni bandeko lisolo liona oloba eza concernant bandeko na biso ondenga na oloba bo oto pansaka sango oyo pe bino bomonaka oyo pe biso to sala ka po bino bomona biso likambo obo yeba kite biso pe ko lakisa bino oyo bomba na kito fungole libino na oyo mosusu bino muto na mutasaka na branche na ye o alobelaka pona etali likambo na ye bandeko na lingina lobana omoni lelo soki pe makamususu to komi na moi désordre na ba communauté na biso bato to pansaka sango pe toza mabe na bandini parce que omoni bien côté biso bato bazo bomba ngo te biso bato to pansaka sa tozo ebe loko tozo eloko zo sala te omoni mutu nyonso aya na kati ya nini to a chroniquer to YouTube ba nyonso to basa bango misusu aye na yeko akimi ne so likamuna yeka ko tsambute ayeko tabatu bulu yeke ozo tala langage na ye mais langage oazolo ba vraiment bo est-ce que ako éduquer masse na mundelo oyo kaka to loba ko bonda sa lobi parce que mususu to mona langage pamba zoloba est-ce que oyo loko ni ya kwa menele biso na kata ya ninyo lelo batu nyonso bakoma na linga kotala ba biloko na bino na te pasi mo ba busobe koma ni parce que ba ndeko ba bandeki buso ezo kita siko biso nyonso ba sangisi biso nsoka biso nyonso to ute sika moko te mutu na mutu auti na éducation na ye oso comprendre parce que yo moko kala ndengo mutu kotala ka ba na monsieur là il est bien éduqué je crois qu'il n'est pas bien éduqué. Ah non, c'est monsieur là, la dame là, elle ne sait pas parler, mais sa façon déjà de voir, elle est mal éduquée, ou il est bien éduqué. Bah, moi, on a vu ce qu'on a un comportement là. N'est pas encore Giselenga, il peut être dans le parce que moi, le Boako, ça fait mal éduqué, Boako, ça fait bien éduqué. Kaka Batunde, va comme on est là. Et ça m'a quand même soupété au cours au loba, si au niveau, il y a Internet.
parce que tant oyo so loba ya bone so tika la libela parce que batumi soso na ibite avant yo moko banda ko loba on so tala ke loko ndenge na zo loba boy est-ce que avantage nini na ça nango na ba désavantage nini ça ba inconvénient nyo so ne fo salaka ba de ko na biso ko ngana loba ba miso ba bandosi te eza vérité nyo so tout est à sa chroniqueur nyo so tout est à sa youtubeur ba on miso so bazana ka ba bruyère. Lele comment au monde au chroniqueur à solo la chroniqueur ayamba ndeko te na ndeko te ote ndeko ba solo la na ndeko te parce que ndeko alinga été na et soka so sala émission mais siko émission na ndeke to yabo siko ndeke to salia yo yaki pona ko pona ba to e ko sala iloko na yo ba ndeko bolongo na ba sentiment ya mwenzo boma makambu na mboko to so koma na ba bulu yeke ba désordre yo sa chroniqueur ba koma ko obligé makambu pona ni. Bon, obligé on a dit yo sala musala au moins façon moko kande ko salela façon pe battu ba ko zwela yo soko so bandi o bandi o tsiki laisser les yesi kande pe makamna buzobe ke kota yo moni ndeko na ba solo la exemple o tende ni siswe ba solo na songolo pakala te yo kino kota makambo na pona ni bango yo sale mission na non c'est pas entrer dans des bêtises là na bango yo tala o yo so sala. Hein? Yo kolanda bangote yo lokolo za mopandisa ngoza mosangisi yo ka mutu na mutu ndenga so basala baraki na bango yo kolanda wana te mwana mama to papa yo sala o yo zo musala yo lokolo bino ko sora na mutu wana te olingi pe ko sora na mutu bozana eneni te eloko oboyi ka ndenge ba biso soko lingina lekanga miso ko sora na mutu o mote ba obe biso masolo yo so mona avantage lelo parce que ndenge ba lobino lobo bongo ba inconvénient na ngwa après. Bakoko peso mbongo lelo bongo lobi basombi yo lelo bongo basombi yo lelo c'est que basé mobimba no mobimba parce que si tu as accepté déjà ozana mot à dire parce que etika la bongo parce que tant on koma bongo obando mona makamuso ngo sala bo oza limité biso ba tokomi bongo o mona za makamuso limité parce que o son dimaki accord moko na mutu est-ce que o éduquer mas est-ce que ndiko sala na siko komi o sa su chroniquer to za YouTube o komi siko mutu moko zo dépendre na mutu leki sa mutu nyoso solo na mutu nyo on ne sait jamais to mona ka lelo lobby pema lobby sa kama kamususu nani elo de so lexa ndeko na ndenge yo linge mingi yende mutu akokomisa tina su ya so négliger ya musu elo malamu muteke bima bako kabelo mbongo lelo bongo lobby na lobby no kaka mbongo bako kabelo lelo bande ko na biso babino loba boy sala boy eko si la bongo après wana est-ce que vous avez une relation avec mutu na bozala ki na ye o même si relation ka pona iloka mukie moi biloko moko mike o sutu ka sutukela o sutekeli msu $100 200 euros to se et surtout que la baby se lope makamone belé. Mutu no so pa banda ko tala yo comme mono ka na linga ka ita no ba makamo ka buzoba parce que nini o baby si crédibilité na opona mwambonga mike respect no silinde ba ndako mona parce que o yebi ko maîtriser te mutu ko lo ba no boité ko landa wana te yo sala musa parce que tala ba yana biso akala o ba ndako sala ba misala na bango o mona ndebe bando bazaki na o te parti pris bango ndako sa mutu nyoso ndenge moko na kolekisa songolo pakana na kosala songolo pa songolo ngolo bela kulikamba songolo pa kaka yo esa ngote loko oza la partie moko boy partie musotika ndeko na tozo bebisa nde masolo tozo bebisa masolo après eloko muso ezali pe information il faut yebe information oyo ko pesa pona parce que monde bombe bazotala yote siko yo zo na information wana est-ce que moni ndeko zo lo baboyi ndela lo babo etikali libela o mato kita etikali déjà document etikali libela elongwa kate siko yo makambo zo lo babo taba na kozongisela o yo ko muta en passe o ya ko sisa o ya ko bimisa o sisa carré no ava pona biloko mike basomba otela mwana ba biloko mike non bakabela yo me muta somba yo te okuma parti pris ya mutu moko mwana mame suka kaka mabe mutu aza mutu akoko le bano na 9 tant pa ko kufa et logo so mwa biso ba chroniquer na ba youtuber lukoso wana so bo yinanga na yebite na lobi eza
koso mutu nyonso so za kaka kuso pouvoir mususu ayene te pona kosala manka ayeka pona embrouiller bato asala ba biloko moko bo po aluka mwa la na kende mingi ba yo bamona nga soute na teso na tena ngona oh ndiko akenda wonde na yebi te soka kenda wa musuba zonga na bango baka mususu boyebo mutu nyonso apesa mena ne loko yo te parce que soko pesa mena ne loko te luka ba métier mususu siko bino nyonso ko mosangisa batu bakoma ko finga batu osotela mutu mususu lobe omone mususu na zotala. Est-ce que oya zulu ba solo makambo mususu oyo ekodike mas ekodike nini parce que batu bino bazotala yo mais yo mutu mobimba bulu yeke buntaria mboke kufi na buzoba depuis ki pomba tembe na tembe mboke se kufaki na linga ka yete moyena lobela likamudezi pona nini okolinga yete yo aswani na yote afingi yote eloko te oyineka po mutu moka yebisa ke okonsolo la kana songolo wana te soko lingina sana yo bien yaya esuka akama be bom ko mutu nga ko leba susu mutu musu omonte carrière onesi okoko sila pe bako siso carrière avant na bloko kaya lukoso na biso bolingo mone sika ma etsola ka te tango côté ne soma etsola yo linga ko landa asidi pesa pe ma okino ko kaukati. Yo kanisi nyo se tout ce qui brille c'est de l'or. Ah ni argent peut briller akati. Ba yebi saka binote. Argent peut briller. Faites attention na biloko na bana mamba. Bandi ko nga auto sala ka ba misalo. Faites attention. Respect il fait la yomoko. Ko ligate muto ya ko konza ko sala loko. So se ba komi ko commando ya o za na mo habileté. Parce que au so signer contrat les loko nzimbu pele l'argent. Ngai ndenge na sa ko kabela nunga. Kopia la condition te. Pona on dibate. Elekate. Na sansini. Na sanga ne nemi na yete. To sola na biso bien. Ba woni sola to sola. Biso yo so ngoko tsanga na biso ba ngape. Wala pose wanga ifozala. Zobete kakati. Okokoti sanga ndenge nini. Ngala yepo na pesa sangwa ki sango po batu ba sala bien to panza boy po eloko yeba na gite to. Yo so okom sanga limité na yo pona ni. Mama ko meka jiwa na tegelekati. Lero soki bato bakomi bato bakomo sakana bato boy pona bino bato bondima buzoba ozoye batina ya musala na yote ozoye batina personnalité na yote lelo tandike tokomi lokwa mwa ba papier moko boy mutu nyonso kolinga sakana na bato pona ni ebandi na biso moko ba pandisa ba chroniqueur na ba YouTube biso moko to bandi na buzoba oko finga ozoye bateke e finge lyoyo. Est-ce qu'ils ont un avantage ou un inconvénient? N'a pas qu'il y ait des places en malé. Ils ont un inconvénient ou un avantage. Il faut que vous soyez là, maman. On finga mutoko tala, toko finga mutondire. Maman balumi noka finga. Ne solo, ne le couteau sanguis. Mais et ça a des conséquences. Mutunyo sont. Omoni na sa partie prité na zobeta na telemelina du côté ya likamuna biso wana. Parce que na olo babande ko na biso parce que biso ne mutu to pansaka sa biso muto yaka na makambo. Ba chroniqueur toujours. Parce que tangu yo so loba mutona o babino o finga so po loba aso yo kayote yo sangane na rankine to meba peso wa konso ko so sakayete ale ka ni misono mwana mama lobi pe mutu ba kufaka kanera mutu pe silre lobi ndeko na ngare dia misi ndeko moto kanera mutu pe kanera pe ko sila bongo ko tika relation na nini. Osomona kaka le ndeba ba peso ka 200 euros soki pe 300 soki combien oh surtout qui est là hérité wata yango wana mbote na yo oh surtout ki kaka pona moi eloka muke ba chroniqueur na ba eloko so ba biso lu koso na ba sentiment en vouloir gagner trop pressé vitesse trop pressé na makabo eloko nyoso ba kinaka ngo malembi yaya. So babaki okobonga ba foksa angote. Ba foksa angote je te dis la vérité ba ndeko na ngai. Ba foksa na bongo eloko angote. Soki ba lebaki noke okobonga na mukolo boy. Ato matiti ndenge otsa ba polémique ofinga bo sala soki ezaki ngonga nota. Olielo sonandonge. La bulu yeke bataria biso no sona bataria mutaza jeune garçon jeune fille azate jeune batu no biso bataria. Balubaki na balubaki batu totekela balumumba piso biso nyonso wana batatangu ya nini ya makambo ebele wana batu ya madaila o mwana kini nyonso ebi o ngala lubi wana madaila
madaila le wana za ko si yakina biso no so ba jeneka so madaila ba tongo biso to risque to sala kwa mo nini mo busoba nini osokomi mo mukolo bazo respecter yo na ndenge baso mono na nini sala kitoko ndeko na ngai sunga bande kolanda no polémique te futa kate yo zo mona lelo polémique ngolo misusu mona msu bakandela yo o lekaka suko to na te parce o lobe loko moko oyeba oyeko raisonner na sima ai loko na ya conscience sala ka tanto lala ai loko na sala ngona omona ngobi na sala yemso so na mutobi na sala kamona contre ke na kozongela kozo to mona ngobele misu basala ka bongo pona santé pa kaka po mutamone mususu po bafula ye ndebi na ngai te ndenge to so na musala ngo mutu na ndenge na mais eza des conseils et sala makate et sala makate ndeko na loba likambo mususu atoko loba likambo me opesa ka pe ba mo ya koloba na sansu wana bandeko ndenge na yela kibino lisolo pona bandeko na biso oya bakro e loko zo bomba bandeko na biso ba chronique na bani lu koso avula gane balingi ko mone sika eloko bimite elambe bimite yena ye mama wivini sasa mwana bia choisir wa mboke be ndenge na solo banonga ndeko no mabe na mabe se bandaki siko to suki wa lelo to kuma na baranki omona msu chronique wana asolo kana ndeko wana te oyoka chronique wana bayoka na kate est-ce que siko musala bozo tezo salila pona nini chronique na soki bia lekinga la ko leka pa mutu wana te na sansi nini ndiko ngeza na tina te siko ndini ba opesa biso respect biso no to komika etse mais to wuti na biso ki puka moko mais kangeleza ndenge moko te ngala ko kanga ntesa yo kangi tololo yo kangi tinga mais que c'est siko makasi kana marketing ezabe rare mingi ezala ba ndeko na biso oyo ndi ba youtuber na ba chroniqueur ndi ba so me ba désordre za dilu koso de mutezo sala biso boye ba peso mo mukebo sutu kela na makamususu eza toko mobimisa omuntu ozobebisa personnalité na yo ozobebisa personnalité pour muneloko moka niki il fallait apeso liwate okufa lisusu te wala poto ndimaki ya wana kosala mi yo okufa no somona te kani ka muntu bana mamba asali ka muntu na sanso wana ndiye na lobi be rare se bele pa bandiko na biso ba chronique lelo soto comme na ba niveau o lelo koma piso nadi opesi mo makakazu biso pe tozana kati lobaki boye na zongi si boye akem o monte que ozopesa ka information moko boyeka pomboke ningana nani asa nani biso nyoso prix mutali ko tika la sima zati mama mbogi za kaka bulu yeke ria ya risha bangani mbogi za ya kuyinda mabe yangwana lisolo likamungana nazana na kotina nikoteba ndiko na biso ya ba chronique et loko to koma kosala yango wana pona amvula gania okoloba nyoso lingi okoloba makamususu sans contrôle parce que tango zoloba yimoko osa conseil et loko na zoloba est-ce que avantage nango est après na su avantage pona zimbo bon ba inconvénient nango komona kaka tala il faut komona ka musika komona ka pembeni te jamais ngana ko bebisa relation na pona mbongo ngaba so bayebisa nga bongo te ba onyo so na boyebi bango o bazotala nga bayebinga baba mutu wana te yaya o so nga koto wana te ngala za mutu abatu na ebinde na solo la na mutu opesi nga malamu opesi no te yoka mutu na forsa na tirte o bayebinde to sakina bango na kisasa bana masolo tokotanga te o ayebi ayibo pa yebita yebide jamais baza ba témoin bazo yoka nga bango nyoso akulanda babike kunga communication wana te eleka te naza nga na kosutukela nini na kosutukela te na kosutu na nini eloko ni oyo koko kolekela nga mutu onga na yebite na mona te na vandi na ngote atika wana lokwa bino bosonga bosutukela biloko wana buzoba yango ezo tsabatu na ba erreur ba kosakana no mama ba kosakana biso yonde ka mobali ba kosakana biso nyoso pona eloko moko ka pona mbo ba ko stiliser biso nyoso poka na mo eloko moko muke et baby c'est makambu relation peso beba makambu nyoso so beba na solo la kana mutote na yamaka ndeko na émission na ngate na yamaka journaliste ote na yamaka musicien ote pona nini mwa benini parce que ba si ba pesa yo oliambo mema ngote na suka okolia lo sona ndonke la risha manoka mboke za ya kuyinda mabena na kumema mundinga
ba ndeko sikoyo na koma kina lobaki kote ya ndeko na biba ndeko na biso ba konike na koti siko pa ya ndeko na biso oya mwasi o boyoki sango ndenge bakangi kuna na Kishasa kuna ndeko na biso Sarah nzambe na lola na bakaka essentiel ndeko Sarah ndenge azape kuna soka bimi ya msu message pe ke zoye ndeko Sarah o exam makambo se ko inango na kosoa pe na fali nde na za wana bengi kutu na bengi fali me na zozwa ete na komile message na ebite soka o répondre na ebite yam so po azape ya oteko beta ba conseil na ebike yam so akoko zuna parce que soka moni aozwa na boko le kapaba tu misuso na yebi bango wana batu na ite na l'équipe na ye na oswani Sarah et loko pe soko bimi loko na kopesa yo ndeko nanga mwasi nga za na yebi ndenge makambo ele kaka kolinga kozala pe sentimentaliste te kolinga pe kozala ka mutu ya ba itilisa ka yote na babuzoba omoni loko yo kosala lelo eloko na kolbono Sarah lelo mabese ko inango mutu nyoso kolanda bato te bato po bato na bato ba kolobana ndenge na ona zo bisa yo soko ko yo ka muta ko bima parce que film oyo kotika la kaka. Et là, on a repris ce conseil. Faites attention à la vie, kolanda sentimate. Kolanda pete pona, bamona yote, et futakate. Yawona zolo bawa. Bako repris ça au lelo. Bongo lobby. Ndeko nanga nani, kombo na nani, redia misa lobby. Natanga likambo mutatika la kaye moko. Siko ndenge bakangi kono sana banani. Oza yomoko. Omone lo na lobby. Muto asala bato nyoso bandako sala pepele. Tout le monde était, oza yomoko kuna. Nambeto ya mukia na so batera biso ndenge ni tovanda kuna, oza yomoko. Ya ete ya yo. Kokende kolinga no ba sentiment wana te ya sala musala na o malamu saka soko bimbi. Sala musala no malamu. Kolinga no ba sentiment yeba pe loko koko loba. Et ça no erreur musu se ko zala okoko loba pe oyeko bosa no ebite ke makambo na lobi ke ba inconvénient nango ezandengini toko pesa epe fotite ya ezaka ka vitesse ya train ndenge kenda ka ba na membre to sala ndengini asa ndiko na biso mwasi toko boya yete ezali kambo ko na famille ndenge pe ndiko na biso fali azawana akoboya pesa ka wana te ata mko musu to ka bimia ngo pe bakokuta baso ezama kambo yaka ba ndiko to boma moto to tika boye to loba boye ndeko deja sa koti wana to sala tout moteme kita ndeko na biso fali abimisa ye ya eza nango makam parce que déjà ndeko fali ndeko koma ki déjà na parquet il fallait sugese kata na parquet pe eza ko punition te mwana mama opese mimba la sima soko sani baloto ko keno ti likolo mais na ebi ke kanda ezalaki no mingi ndenge makambo wana elikinga pe na moni ba makambo bele wana kanda mtesala kiyo mais ko zwa décision na kanda te mwana mama fali oyebi bien eloko na zolo bana ya mso kanisa ko tengai na koma kote boye na achate fali yo kanga ona zo yebisa yo salanga vuma soko salange loko ona oba no fali nzamba lola vuma ko esala esengo fali bimiselanga mwana mwasi wana bande beaucoup ça parce que fali na komili à répondre ngati je ne sais pas na benge paso ya maté na ebite suki ba nini fali beaucoup misela ye vidéo fali bimisa mwana mwasi wana na zolo bano 3 fois ma square suka yango première fois na lobi deuxième fali s'il te plaît na boko loba makambo susu ma wona makambo 4000 ko komilo yango na boko leka pa baninga no fali bimisa ndeko mwasi wana pardon na sengio ezanga la sengilo siko parce que ezaba erreur fali mutu mususu azo ibeloka zo sala te mususu esape ba santé mususu influence abatu ba sentiment ata babi yo to kanse me entourage na o akangisaki azwa video ngana yebi na ngai kake makambo eza neti ya fali mais na yebi te ke suki ndana nga kansi mais batu ba yebi kake eza fali soki vraiment oyoki na ngai esa nga bien mingi na singo pardon s'il te plaît oya bata pa na poto s'il te plaît sorry en anglais sorry vraiment bimisela ngande kwa na yo azape mama na bana fali mama na bana bakanga gite tala bona motika la ndenge nini kolanda wana tukolanda influence abatu te ngapu mana ba makamoko peso peto biso misuta ngina Kishasa soto monanaki elinge koma ba niveau bati misusu ba toko lo bati makambo se koyaki omoni likamusu ba ndeko sope bomoni mutazana pena azate na mwakana bo buye bakapepe ko maîtriser ye bon mais quand on a boulou yekete ils a kitoko te
soki likambo ezali bapesaka kaka ta conseil omoni ndenge nini bomemaka mbala moko boye te koboma mutu deja yango wana talaka bacondition ndenge toko bacondition ya mboka na biso yango fali na baplace wana fali pardon na leki kaka mpona solo na yo na bokoloba makambo susu awa eza je ne peux pas parler ça wana eza sikoyo ntango na kobenga yo soki oswa ngai tokosolola nakomeli yo mpe deja wana na whatsapp na yo nabengi me na mondo so yambanga mais fali s'il te plaît soki na bino s'il te plaît bimiselanga ndeko wana soki mpe abimi ndenge na oloba boye merci vraiment mais nayebi na motema na yo oyaki na kanda mais zonga nsima papa zonga nsima zonga vraiment nsima pardon zonga nsima kanda ezalaka nango mopaya mais esilaka kaka on est des bantu toza babantu toyebi ndenge tosalaka famille limbisa ye fali pardon ndenge namoneli alire oyo malongi eza te nasi nalobi nyonso awa ekosalanga bien fali soki nayoki mwana na bimi nga na obenga yo tosolola na bokoleka pa ya bato misusu wana nayebi bango te naleke pa na yo botindelanga video wana pa fali s'il te plaît botindelanga mona yango fali bimisa mwana na mwasi mawa talaka bacondition mosusu eza nango kaka babulu yeke basentiment kaka eza baerreur yaka sikoyo tokosala ndenge nini avanda kuna nde nayoki bokateli te nani zwa plainte wana retire plainte wana pardon mwana mama pardon so nasengo pardon fali pardon salango ekosala bien yango kaka na buta lelo na ngai na ya mpona solo na yo naloba na bino mpe bandeko na biso bachroniqueur yango wana me nayebi osala yango pardon fali sala yango bimisa ndeko wana akobokola bana na ye namoni mpe namoni mwa bato ebele mpe basengeli pardon nga nde sikoyo na ye ya mosusu koclotire ipupa nalobi kaka bongo so osala yango esalanga bien so okosala yango papa esalanga bien nalingi koloba makambo ebele te mawa ekomosa miso esanga bien te na maya miso eningani non nayebi ndenge eleki bamakambo elobami ebele fali s'il te plaît bimisa ye esalanga bien pardon nasangi plus de 10 fois nasengo pardon bimisa ye eza makambo yaka kolandana te papa kolanda te salelaki kombo na yo esala mpe bien salelaki fali star salela yango esala benga ndeko no simo mposo lobi toye tokoloba makambo su te bala te me nayebi osala yango mpona buto alelo nga na suki wana bozala malamu esika nyonso bozali merci